Congo France. Biso na bango, bango na biso na bango. Ekara molai. France.com, site ya Tolo Masolo à danger. Masolo à Kitoko. Très chers téléspectateurs, on a vu vraiment Boza et Belé Kolanda. Émission na biso na www.congofrance.com. Merci beaucoup à mon boss, monsieur Josué Didi Lipumba. Merci beaucoup à Jean-Marc Kabunda 520 giga. Merci beaucoup à Yawili Moucheni Balobi Code Mondial. Merci beaucoup à Malolo Loris et la Congoli avec Gauthier Mascotte les boss idéal. Grosse Moulina et les sous et pas Moussaka vraiment Blanchard, Moussaka to beta na les sous masolo. Après Kokende Kokunda artiste na biso na combo ya cellulaire oyo azali suna biso te sa kende ki to enteraki mais ba œuvre n'est toujours et kozala rapé kotikala ka jusqu'à la fin de grosse mouli non sala ra musala na mais muna na ebite so refongola déjà masolo to beta masolo quant à moi déjà je dis bonjour Blanchard Moussaka. Bonjour grosse mouli poids lourd donc et penaro un tracteur na bango et so les bantu balala quoi. Merci beaucoup yango nazo benga yo muswamba yo penza ko wale shake muswamba mutamulongwa simata le sheko yango ezo compliqué pour ça grosse moyenne OK no kana what is the totina suka. Merci beaucoup moi emo na yo na bato nyonso vraiment bazozo atanya kolanda émission na biso na Congo France. On a lingi bino trop nzamba pambola na nion surtout bozo luka ba rêve na comme réalisable et puis bolanda rapso ming na Congo France. Pas à grosse moulir, il y a la rapina mamna source, il y a le baramingo les canards rencontré en barité, mais on a pas même il y a bien, il y a un boulot d'abso, ah, il y a une polémique, puis va titre à l'Arabie, donc Congo France, coup de chapeau quoi. Merci beaucoup encore à mon boss, monsieur Josué Dipumba. Merci beaucoup à Josué Dipumba. Josué Dipumba, félicitations, coup de chapeau, et puis connaît toujours boulot. Ok, merci beaucoup à Mouna, artiste et métier noir devant la caméra. Mais le lot vraiment nae to beta vraiment ma solo. Na keno nano na après koken de kokunda artiste na biso na kombo ya cellulaire ou ya zali susu na biso te na ebité. Cellulaire à Kundami Karatomoni, cellulaire et matin bimi jeudi, cellulaire à Kundami vendredi et puis samedi bozi bo beti concert. Ndé bo wande a kozela bo yira otika cellulaire et puis boya bo banda ba concert Tony. Azala ikutu na morgue to bete pe concert. Concert zaneza contrat ba signé déjà avant. Ils ont respecté kaka. Batumso ba utaka Hollande, otinini bobo abetse lorona. Muso ozonga lobi so ratango o respecter te batona pour beti le rono. Pour que la na Hollande bona ba Congo. Concert, c'est l'heure yemo na vie na to beta. Ba bele na yemo ko animateur. Depuis ils ont encore pensé mon purement africaine que ceux qui bozane bembe bo canceller tout le boulot. Mais si vous sali pété, beaucoup de bembe on ngeni. Biso de ça la musique. Namona Cristiano Ronaldo. Millionnaire, comme milliardaire. Cristiano Ronaldo. Je contrôle très bien mon anga. C'est papa na koufi avant 20 minutes à match. Papa na Cristiano koufi avant 20 minutes à match. Cristiano c'est bon, na bola match a beti match ba gagner à 6 à Portugal allait li papa na. Na mon até Real et Sénégal Cristiano, ni Portugal et ina Cristiano. Johan Cruyff, entraîneur à Barcelone, a créé Toro. Système Barcelone a bétarake, Barcelone va passe, bon les camarades sur le ballon, 8 babimelio. À Koufi, jour à Koufi match à Barcelone Real retour. Bazui balati bandon noir dans le boko, ba chodine ballon likolo pour l'honneur na. Donc là c'est musicien ba jouer ba le na mamba balé. Musicien ba le soda Koufi ba beta mundu masa c'est likolo. Musicien ba le na musique. Ata to bito beta te musique ko beta maka mkolwana. Et te po mutamela cigarette à Koufi mkwana, ba cigarette to kanga feri te ko te ka makaka. Pona bozo kanse bo kantika ne loko yanda osala. Ba kanga puku na nzema mesana ko lekela. C'est l'air à musique, à ce pessoal de musique, à bête la matanga batou. Donc, tant qu'il pas confiter les cas à la musique, contre l'absolu en voilà. Coup de pas les opérer peu moyens sur l'occasion. C'était parmi les occasions. Autres occasions à conseil que expliquer bah tu connais tous ça, boy, mon état bête. Tous ça na des artistes na biso moko tous ça la naie, anga ça na naie, mais à vous me la pas na biso. Le roi le barati ça comme ici na biso donc tous biso je charge ma cam na biso mais tous bête mais tous ça la matanga, boy ya pe matanga. Et qui moyen façon na biso ya relekisa message. Na ina prendre ce que pour
nangate mosaka olobi ya Cristiano joueur olobi bo Céline Dion voix la plus mélancolique du monde. Céline Dion yebi oza chroniqueur munene. Céline Dion papa na ye akufi a Robert na Bercy a beti kati conseil pas si on na zo beta na tiki matanga papa ma papa na mort ba ganga biwi musana nga yango. Ce que Céline Dion a salaki yango botoleraki ce qui Cristiano salaki yango bondimaki Barcelone basalaki na Real bondimaki bon papa chéri bo retenir rigueur poni azaka ka mutu la bango. Et puis ma béni asali azui mokumba en charge du début à la fin na batu ba na accélérer na Kinshasa azui si ba na Brazza so batiki le temps sous to souhaité ce que ba bien batiki ngalo kuna mama yo moko ndenge mama kufaka papa chéri chaka po so bi kuna mama yo moko mais na roche ta suna kitambo atona kene mbenteke manga mama kufa déjà mais c'est le to kunie le long de tout ça au cimetière le plus cher du Congo nécropole oh balina ba 3500 ba babulu ba 5000 ba 7000 to kundi c'est le rwana to ça suni bo senga bolene na sosa bana kasavu butu pour na balene na sosa ngai na réunion ngam na boy na réunion kolongo to na fait Christ non balela amiral paix à son âme ministère et miss wana to qui déçu poussière makala de makala ta pas beta rabal chege et be meki na désordre. Alors na boy qui a bistelé to pesa kilo pour ta kilo pe royala c'est là pas muta kilo na senga ya sanef to bova to kuteke occupé to lele na sanef kitoko muto na surtout na félicité ba fanatique na ba tutu ba yaki mutu moko na mona ga ki salité na matanga ka mutu moko ntongo nani ntango beta ka muninga pe chroniqueur yega mna ki salité na matanga mubimba batu basi bati patano mundu mtata couper pola keche polo mutu mo matanga mubimba na shekala ko mutu mo ala tengi mabeka chroniqueur moko bilo tuta pour na na croiser 6 boutons ya noir ouest na triple semaine na c'est mubimba noir donc ce qui après papa chéri ko ya ngai il faut après papa chéri mutaleka ngana lamba mkwana yite beauté so bimeke belé donc vraiment na mbiba na poto na mbiba tout mutaleka tengi mabe na biso tout chroniqueur moko respecter bembete aina couper chroniqueur on a attention na kutana fuleta musaka ba ba lego ba bonum tata couper na ba chroniqueur tout na keche pola ya pembe donc te botanga pe communauté po émission za moi kilota kana za pana yo ba comprendre ba matanga na ke chroniqueur ya mu tata ma tout balati na luli mino bo malasi bolumi sur la kitoko bolata ki elengi bo pesi c'est l'air goût na ya ki bo kundie kitoko pour après papa chéri mtata kitoko ya ki ngai mtaleka ngaza ki 6 boutons ya smoking ouest na triple semaine à 2000 balles chemise en noir cravate noir beauté bimiso ebele mkwana bo mkwa ba fika net ba OK net je fais la toilette Blanchard ba mère na komona kulela mais mon sara telelo Blanchard tu sais Blanche je m'excuse Blanche permettez-moi maman et na jipe moya que bonandimi bolingo na trika na ndako mkwana ka tourner à gauche mes condoléances merci et qui elenge wapi to kundi kitoko bolette au salinga plaisir des autres des athées to lié cellulaire na kilo na ye to kundi na kilo na en tout cas bravo na combat papa chéri na batu tout baki matang. OK, merci beaucoup. Félicitations, bravo aussi à papa chéri Motopamba Mobala Pembe Mobala ba Fossette vraiment à la qui biso tout de quoi aza capable na niveau oyo ba lelela ki artiste na biso cellulaire ba félicitations à papa chéri na ebité so ba leader et belé boy ba na mboka na ebité merci beaucoup mais Blanchard Mosaka question na mingi zalaki parce que grosse mulika na plateau na ngai et puis na site na biso Congo France na yamba ki collègue na moko na kombo ya Ken Pia Pito pale ayambaki nempe to mekaki mpe ko beta masolo car ndenge zalama abeti sujet na yo tant na beti sujet no atalaki pe émission on a salaki no à propos ya matanga ya cellulaire avant bima abetaki pe les solo no lobi nonga na tunya lobi non Blanchard azan na droit ya kopesa ba information te na kombo ya wenge musique a BCBG parce que aza elo côté Blanchard Mosaka oza elo côté Blanchard Mosaka ozalaka nebite muna Blanchard Mosaka ozaki travailleur ya Roger Ngandu bozalaki yo na Mignon Abraham abande azalaki coiffeur ya Roger Ngandu et puis yo ozalaka travailleur ya Roger Ngandu bandaka kolambela bambwa obandaka kolambela bambwa ya Roger Ngandu surtout bandaka kolambela bango mingi biloko batia Mosaka yango wana basinomaki okomba Mosaka Roger Ngandu atalabite boro continuer ka vivre bote yango ayaki akotisi bino na wenge musique BCBG ya papa chéri Motopamba donc liloba ya solo
to ya suka après papa chéri na wenge musique oya cause à la porte-parole solo c'est Roger Ngandou. Donc yo il faut Roger Nganda tindo donc yo ça aura toujours Margot na wenge musique BCB jo ça aura toujours moi na musala ya Roger Ngandou na bito so ko contredire ngato vous a mieux placé pour na ko éclaircir monde entier aux autres attend ya ko landa émission na biso ya Congo France pour babi mosaka wana landa raté que mosaka neza kombo ba pesa eza kombo ba pesa pour banda ko lambela ba mbwa ya Roger Ngandou trop mosaka yango ba pesa ki ba sionoma ki kombo ya mosaka wana yo so mona muta propre kende olamba mosaka to quitter mission pendant l'arrêt de chaussée mission kilo quitter en plein arrêt de chaussée aruna gosse moni so benga kingo psenga bana sa mission te ngai psona bilinga na bika undi ba chroniquer tout boza so boza 100 na fouli 98 so boza 100 mutana vie internet ko lekanga na lekina ba liberté. Roten la papa chéri président Ouera papa Wemba venanga mon fléri oise quoi karmapa petit wata petit nanga Fabrigas fali faire au tout va tirer na l'équipe bango nyonso na succès na ba porte-parole na ba musicien net loba na ta danger ko le bango tout na bilambe belé ya kombo ko le bango tout ba musicien ba porte-parole pour ne pas dire chroniquer écoute voilà le pamba mikiba mikieto donc qui type d'émission mukie pour nous comme ça 20h on a la monter bana poto belé et bana poto bazape na besoin ya droit de réponse na yo po ba benginga pe na ya bana poto belé ba benginga surtout ba fantika papa chéri ba bito tala kete mutayi ko bana linga la bienti ay bol linga la bienti alata kama be c'est le poto c'est le mutayi salité na bima cellulaire. Oui, nous tout n'amam. Nous t'avons salité, ne même pas célébrer mon collègue fête. Biso hier, matin il a fête. Faut la télé le regarder en na la tiko le cap. Après papa chez la tiko le cap. Nous sommes là igual. Si quoi, ils ont ramené nous tout n'amam Mbappé, tu vois na. Donc nous sommes venus mission le kilo boy. Na suis ba répression pas ba na poto. Ba bi o refoulé, yo foula rabatu. On me sonne bibo. A ju six. Mu doit pepsa toilette na makala. Ba pepsa toilette na makala na gouverner matata o benginga po ba tiko pepsa toilette. Mam na sala na prison makala. Même les politiciens ba sala ngoti comprendre ayi mora bengat akuta télévision 42 pouces il y a 52 pouces il y a $1000 na sombela gouverner matata na prison so mona mno na prison na pesa passa sombela $1000 Roger tia okufa ko changa na conflit na ngolanga te abi odinga abi tia okufa aroti na ngati ko tinda kaka sombela ngali pa osangoti tia odai siko chai kinga ke sala na ngana na bokola mbwati ngamona mona atina ni moka ko kanga muyipi na posa mbwati na mona atina ni au ko boma puku na posa niti pecha sala butwa zwa nika 6 banda bi maison ni 6 de fois tu mara ko mona ngapozi félicitations bon 9 ya muke fo moko 54 bo mona force ba bo mona bino moko faut tout mosaka bogara bo la taraboui boko bo pas film musique c'est bo tchaka na TV ngaki na Belgique te mettez harmonie ça pas tout na plan Simon King a dit so robenda ngo e indi e babi plateau na nga watis de to oui mona artiste benda Blanchard Mosaka vraiment ba sentir oui na nga beta na correction oui ngaki na beta na beta na kin ta mouchoir de poche il y a Simon King ta cravate Simon King pas couverte na Simon King Bouane Bouton donc au diminuer mission na yo diminuer mission grosse moulir au diminuer mission na diminuer te eza vraiment bana poto pe ba benga kinga non faut yambela biso Mosaka pour répondre oui na nuke ngai nzoto eza ba cicatrice na rosoro na piscine te na sele mission yango pe lo la mission na piscine hôtelité oui na alors mais yango moni moyena tuno eza te sele mission na piscine na bengi siko ba fille bomoni nzoto ndeni babito bolulanga te ponga na fidèle bolulanga te kokende potote yo moko kenda potote ye mutatuna kenda potote batutu kenda potote ngapona bana muto liegite c'est ngala tondi yo moko France to bana mamba potote ne na betele Roger Ngandou c'est mon ami c'est mon collègue de 18 ans nazana pas imoko to sala ne pas imoko pas na biso na bi kombo ta pour les non c'est dans ce prêtre na tant la communauté donc muto zo tanga na yebi même na wengete pas na ba muto yebani komone mobutu akizengi pour la bombe parce qu'on sont pas la bombe taïbani cité famille bombe taïbani comme les mobutu azaki zengi ils a bien te bangala lo barbabi lo kwaboui muto aleke na succès pas na bango aki zengi tete sarati comme les mobutu yene bien comme papier assassin l'autre ka singa na veto mais zanga mu suko le kokara a reménager suko te pas uta kadogo
au frauder un avion tu crois dans Lubumbashi au lieu de revenir en France au revenir au Kinshasa au frauder na avion mais moi c'est général biloko tina quatre avion côté na ngo ba benga beto na likolo poza ba monikate no kimbila te ozu Jeffrango kiti na mbouteillage veto mo pa na bino buluka to fula ke wani peta pamba bon peta pamba en sens te nga sala ba guerre na ba via mon frère ta chiki nanga nazana on a parlé ba changa na via mon frère na guerre ba teki ngo $10 na Angola nta niveau na nga niveau mikete na niveau musicien mikete bongo yi on a fourmi nganzoko fourmi so neti nzoko ko singo au mone ndenge nini ye pas que ne pas masala nga Roger Ngana zo numéro pa na ngati ye bi Roger Ngana ay ba yete ngabena ye ba yete ngamona ka petit mol ba ngala mabe na TV namona sens nete vie fulanga la fuli ne na fula ba masa ne tout je dis bien tout kon ke to sala na ngam na fula po baba nda oleka nanga nga na wenga so ke miso batinda ba pa nanga po bebi ngai boloba na le boloba na banga piso likambo za logique na le bara logique na wanga na likambo te ngate je préfère donner ma langue chef pa na ngai arrêter so tout ngai likambo na répondre na pese numéro ça la mission na Roger Ngana aye azoli asombi dendo na coin na kwa ba pese ça na le na ndako na ngai ya kenda même pas aye ba kenda pa Roger Ngana bala mon la vie akenda comme lef nga mo Roger pas fouté là muntu loko nanga ton a problème honnête na boyo titre mon ça raconte wana c'est ma famille c'est mon ami de longue date c'est ma deuxième famille pour la même bande on a rare na mon ake air tout bochanga na conflit na nos côté nous ga yebi botu na no soit tinanga tanguba ata la vie na ko raté on va nande toi grade mode toi grade mode futi ndangani to ça pas imo toi grade mode ma mutu ngala ya robete noté nazo kamona yo tala rabiso 18 ans pour permettre net ba bete lo liso nanga ngala mto bete sur solo te et alors tuna est-ce que qui ben ça la wapi to rio à la wapi donc au monde ngala la TV chaque dimanche na Roger au mumbai na yaka on a te porte-parole à Roger so c'est Roger musique na yati na c'est déjà ngana yaka na porte-parole à JB Piana Roger ngana porte-parole ya JB Piana alinga tso confani ko zizani eko simba te biso bana wenge to dépasser mamutu likolo pour Roger Ngandu aye mission na ye na Direct TV abondenga comme il faut na parler ya pardon afinga Roger Ngandu une année pas aya concert carte zate aye banité ngala ina kati joro ya bimisaka ye atindika le roi voiture sans monteur azanga mona cristal azanga mbomba tindika le roi voiture azanga monter na cristal afinga Roger Ngandu une année na télévision tuna Roger afinga une année afinga kina tuna ko finga yepone mozo bo mabese biso émissionné tant afinga kimi ngabla so émissionné la sa so émissionné ti assez fort na sengele pardon par Roger alimbisa Roger ndena kanga Roger na liboko to émissionné na Direct TV aganga bengani batu to yamba biso c'est nga merci ndengo sali ina na finga ke melela komi bien sani baleli sani basumbela te ba pecho ba roi kela po nga ko le roi po o mo po bana basumbela atese sika so pecho ma deso buleka ndenge na farata oli yangote amukie to pese tante to fula za nani ebe mbasele mutati mabe koleka ya net nani ona couper pola ya kato na keche ya pembe ba pasuka ba wesona ba tipe semaine ba $2000 parce que tu l'as croisé o ki smoking a croisé smoking a one bouton azamukie ngala la na kenda potote me bana poto de ba la tanga bilamba me na la soma mutute na fier tant posé na ganga ka na mouvement na des japonais na débat to sala ngalo lendo na bilamba rio na blancha mosaka mukulu ngate bina de ma papa chéri moto pamba po ganga bonga bilamba e ba sepel saranga kaka ngal ba nango sepel saranga kaka ngata mama na noko moto ne binde ba luka succès au moins la matin te ce président vandi ba mise tout qui papa chéri ngala kima na ki représent na za déjà ngala signe na protocole na créer succès na mita la rapé le baneto mona ki pour sala ki protocole le jour à matin c'est papa chéri qui ça présent to ko tike bembe ko ndeko na so bote ngala za ngala service protocole na mbaka batu batala ke bembe ba bimaka po tomba tout ba ke simane ya za baleine bina de baza baleine aromelo succès aromelo yaza munene trop le soza simano melami ce qu'on a kimaka son eka bonjour président ndeni Lorian vrai chéri ça va ça tante moto tata en face beauté belle donc on a habité quoi Lorian ngala mona ke bino boyiga kombo quoi Lorian yampagne vrai chéri donc on a vu que papa chéri za baleine
Ce que ça musicien, bonjour président, bonjour patron, bonjour président. Peut-être que côté, on a créé pour ça format biso. Moi ce qu'on a créé pe anga, on a un protocole, ba caméra peso ya, ba toizo no sel pe succès na ndenge nanga. Et mo tabina ngam. Yo ça li bien mais ba misu ba ça sima nanga mais ta yo pozali. C'est comme ça. Nga joro ya côté ndangate, c'est mon ami, c'est mon collègue du boulot. Ya gagné tu ba chroniqueur mususu ya yebi ne pe vianga na Roger Ngandute na to tambulanga ye Roger Ngandute pe to tambulanga ye Roger Ngandute po azani mukie masalanga Roger ko sama mwana kitambo asilika na ndika na répondeur ba ni se pandu ba silika ba Blanchard Kabanga garçon Lyon watindelanga bilambo asilika ba lora ba Blaise Fashion entreprise Blaise Fashion ya ba muskape ba monkaso na soki 8000 en entreprise de stade à Lyon. Congolais stade à Lyon la décoration. Blaise Fashion. Chef d'entreprise ba camarade nangai. Blanchard Kabanga ndoyi na Kombo, ndoyi na toboto sur le 27 juillet. Camarade nanga, ba vie Brispang, ba tunanga ba vie Alijabir. Ba papa soni zebonga. Parisien, tu papa chéra formanga. Chéri nazo betelo tous les parisiens Kombo ba tunanga. Ya na zanga l'art, tu sais. Ya na arabien. Na ta danger mais danger na o petit na mutata ki ma bene bemba selenga be ozui voilà on foutuma na mfutaka vous rappelez la chemise na mfuté ou bien na couper pola ya 2500 na kecha pembe pola ya chabilit bota ninga na tena petit ngala tek bon même na full bilamba na bilamba na tek oza teko pour fouler monsieur kilo trop merci beaucoup papier assassin à tek à 5 c'est 40 quand sur qualité na ba bongo ay bino lingala bien ti ndema sele te qualité on a un vilain on a très bien té oui bolobate on a quitté généralité ah Rocky hein donc yem dakenga la parler toi papa chéri ok oui muna zo déjà bango Rocky na Blanchard Mosaka tozo beta masolo ka ndenge ezalaka na éviter so de hotel mato beta na biso ka masolo ngo hotel ma oui te Rocky o lobanete Rocky petit mot chroniqueur comme non ken pia pito pale abingai na sokola ba mboya ya Roger Ngandu ngaza mwana msala Roger ngaza pas Roger ah kota nguma mwana te merci beaucoup to zonga na biso na plateau to beta la biso masolo na éviter so to zonga to fai na biso et puis to continuer toujours na beta masolo ka ndenge zalaka 75 palais à papa chéri mtakizara na fongo la Rocky simple grand informaticien Rocky grand informaticien ça la place à bien mais le roi Zamuta du mouvement il a mouvement bien place à le béate pour la contribuer dans président na mayele nanga pesa ba fongola ba palais tous les palais keng la ngo 15 ans moi ta tol mo bungati OK bisoni ke mon saro di mtona ba mabele na yo ngam na la mabele nanga na bongisa pe pa ba parents na tonga pour mi pa parents ba couleur ko taram ko pera dayara nga chap na caro pa parents na tchana tonga biso na mona rande na kitaki pe ba futela ka so na zolula ne pa ba futela ti problème nanga ya ngwala taki trop ba futela na zolula nete o mona vana boba moi le kina sali na niene na po ti na futela ti na sepela nanga na ngoti na sina futela na sala ngotu mais le naza mo chez mutu nanga ba masala nga monique ta mutu batu gos molire ya ba la lifante nanga merci beaucoup bientôt bébé na yazo na bien Funga mina de bana na boyo mkona kufa 3 bana tenga bana na wazara ba komba ba blanc kaka blana mavuzi sarnira la Blanchard ngamo bela ngali fanto nanga nanga moko Blanchard le fanto rotala ngali lelo ya mwasi sarnira la blanche bon mona sarana nae sarana ba suka ninga sarana ya donc bref OK question nanga no ici il a été bref non oui bref que émission ça kilo trop quoi voilà OK merci beaucoup elle était vous comparer ni na lipa botu na ni ba melati faut mi tuer ça la bisote OK merci beaucoup question nanga penza pe mingi zalaki un gros mouli avant na ya pe na uteki déjà pe ko sala émission moko à propos pe ya Kofi Olomide o ndenge to monaki tant que nga mama tant que nga mwasi o to moni lelo vraiment Kofi a betaki danseuse na biso à propos ya ndenge amankaki Cindy le cœur a betaki en pleine bateau et puis ba pekisa ki tomba koti sous na kati a pointer moi oui bébé no azoya a kota na ne puis oui, mon artiste n'a invité sur Robonda bébé nae. OK, merci beaucoup. Mon a invité sur Robonda bébé nae. Tous les carazo sakana nae na baba to bendio Blanchard azara responsable était donc voilà.
Ça va bébé? Baby, bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Ok, merci beaucoup. J'espère bon moni vraiment. Bébé, bisous à papa. Allez, va chez maman, hein? Vas-y, va chez maman. Merci beaucoup. Mon artiste bébé wana zo sakana e. To bendi kara na cadre ya image, to beta masolo ndenge za la mère. La blanche. Bah, ça n'y a la blanche, ça n'y a la blanche. Blana, comment on a été hier la beauté, pour une fois n'est pas moi signé la beauté. So mon a gagné. Amula iboye longi pe boye. Donc écoute na vanda na maman était na kimaka pour première fois na bimana moi sur beauty. Na ko robota somo ya moni. Yena il est qui né dans vingtaine d'années kabula bango. Donc na bangaka pena mais moi la pena na moni na que non li fanto na bandi pena manini nini. Ça n'ira la blanche. Wana msuna monera ni petit na ngai. Donc ça n'ira la blanche ni nana debana. Maso mona na komba blante yangate. Blana ça n'ira la blanche comme papa na bango blanchard. Moi na misat na robota comme ne blanchard. Oh ya lao comme tata na bino ba tombola pa na ngate. Tuta no ba tombola ngam na tombola na likolo na kitisi na se. Mais pour na kombo blanchard. Ata la botina nani blanchard. Ata la botina nani, ata botina nani blanchard boyoki déjà wala moi. Tombola ko na bino te. Ke pa tata ko na bino. Ah ouais. Ok, merci beaucoup Nazongi na question nanga. Tant que moi sindenge to mona ki Koffi Olomide abeta ki danseuse na ye pour na ipare amanka ki Cindy Leker abeta ki puis tomba pexi na aéroport ba koti lisu na kati a pointé ye tant que yo poza mo pandisango mo lobeli oza na kati ya monde musical na ebite emo na yo to message nini oki ko pesa na bato nyoso bazo so atan ko landa émission na biso monde entier surtout na site na biso ya Congo France. Na botama na deux filles na respectera basi makasi ngao na sumu tatanga comme tant ino tanga na chiko mona ni sepando masa nso na ozanga ba mafuta te ana ozanga mbongo te ke pa yana nga mwasi ti religion ke pa yana nga nanado ti religion na États-Unis ani sepando na Londres mbala Michel Mpando na ndoko ngoni ti moi zuwa ponga na ndoko mwasi mukolote na dele ka basi to botama 6 garçons 2 filles donc nazana yaya mwasi te donc ko beta mwasi ça m'a touché. Tiens, la vidéo na mbamo na kokati. Na quoi pas si. Mais la moni a sengi ba pardon. Et le collègue pardon était vraiment balimbisa epo. Na ko ata osela un commentaire te pour on comme mettre paille. Élève brisili pour le chodine batou. Non. Mais le sengi pardon bobo mamoto. Pour non. Moi la photo tigre on mettre paille. Élève brisili dans la doigt à ça la makama na mamate. Papa chéri ngaba mama biso ngaba mama sabino bozate mbanga mkilinga ya kanda ndato za bonina lati kitoko pour bolula biso kasi soki mkilinga mibali mbongo bimara dépenser ça la marate mama za kilo mama za poids mama za tout mama mutasala ministère toi Jésus mama mutapesa ngo poids omona mère ntese masangisili mais ne peut pas pendant ça que Jésus a sécu et Marie Moussou Jésus a sécu Marie Moussou de c'est maman Lazare a sécu Lazare moi c'est ça kilo vous pesez biso vous la mabele bino ça me panzi na biso tara premier mois si na compte quitter généralement émission nanga na ba toujours un depuis c'est le papier boma jo moi ça master na moi na Paris papier boma comme on est la famille na mbale donc premier libala salama nengeni premier libala na compte quitter général premier libala salama mubali apesa dotité a tuna ba parenté amuna moi c'est pas un goulumate donc dans la mon ka moi c'est mukolo ni d'autres balé premier bala mana piaka ni loti yona okam comment mabala kala ba mama so bala ki vierge to bala on a symbole bino mon nga 40e mbali na yo mais tala fati na dépôt masanga ezaka 40 casier ba 500 casier na ordinateur so benora ma ba sengi oh il faut na mutua léopard ya kanzi mutua léopard bazwa on a kuna boutique faut na ba léopard le kini yao donc comment bino to bala no vierge té mais cher ba moi so bala bango vierge mais symbole premier libala era nango fela da pesa mbon panani bona compte quitter généralement pananga bo bakisa mo makambo sika donc na bakisi bo makambo que premier libala mako fele pour ça on a mona gosse muli pa ko la petite nanga mena ningaka ina no bomba siko da amona ni pa evangulumate autant na pecho masana na boye mais masana siko na ko mafana eva ala ni na camarade mais quand quitter généralement bo baki moi ça mtumuro ana oreille mo fine
très fine pas na cerveau moko impossible moi ça kanga mbala moko raisonner que Adam Eva soit nyoka qui nyoka anglais a pas cité papa qui nyoka Eva na nyoka bazwa binata lia otelia il est bon raisonner nyoka Eva yoka qui nyoka bo ba langue moi ça ko entendre moi ça force moi ça kilo photo ninga moi si to pèse poids to beta capacité les arabiens tenga ko beta moi cité bana botama na itizaka malobalanga nga malobalanga le lisa moi si muta balanga bi plus na préfère beta ko le belanga parce que le belingi soit ka nga en maloba pas maloba ne suki et so ba parler bani c'est ba parler pe suki c'est ma nzambe bandi donc moi c'est tam moi bien mi maman ce problème il faut cela dialogue les tout surtout ba président na biso baza ba deuxième parent ba parent biologique té baza ba parent deuxième parent na biso on va appeler ça éducation diffuse pour on a 4 sortes d'éducation éducation familiale to bota malona ndako éducation scolastique ou bien éducation étudiantine to on la chic éducation diffuse to on la balabala so pour comprendre ba parent parce que balabala il pas to na boulot na profession na biso président na zo représenter papa na yo pour maman arosala mabe mais erio o agir na nzoto faut tino muté monani omoni lelo mukili maman tout na moni ba commission ba maman lekina ba télévision ba maman tout ba siliki na compte ba artiste toi Congo na sengeli pardon pa ba maman nyonso ba maman nyonso bengami maman na sengeli pardon acte wana ya mettre pas élève Brisili na sengeli on pardon pour me ça on mettre pas. Ok, merci beaucoup Blanchard Moussaka. Vraiment, Nandenge, ou accordé encore tout ça là, nous, monsieur Gosmoulé. Oui. Ok, merci beaucoup Blanchard Moussaka. Vraiment, merci beaucoup à Jean-Marc Kabunda, 520 gigababi, prêtre Banda Lelo, Tilobi. Merci beaucoup à les boss idéal, V. Gauthier Mascotte. Merci beaucoup à Yawili Mouchene. Je Gauthier Mascotte, il passe à présent, Wera. Mikolo chekengate prêtre. Yo yebiti, o chekengate Gauthier Mascotte. Ok, merci beaucoup Vieux Gauthier Mascotte les boss idéal. Merci beaucoup à Yawili Moucheni. Babi code Mbogo yo. Mais keba babi original azamoko prêt à solo azamoko ah Jean-Marc Kabunda 520 giga babi oumela. Merci beaucoup Blanchard Moussaka. Donc comme nous vraiment cochité protocole na émission na biso mot de la fin na yo et puis que na biso ka na ba dédicace. Voilà, c'est peine non ya combat papa chéri. Na batu nyo surtout ba situation na matanga, message a capté, to le lise le kitoko. Vraiment bien puis na boss na papa chéri ndengo augmentera volume ya bolingo deva ba problème na biso l'exinga on a prison l'exi c'est gain l'hôpital l'exaron ba te belé aussi on peut pas se l'élève vraiment ça me va tout au cœur mon thème na papa chéri pour coller pesa yo ya munene pour ça à ça soka abala ngamo sala sala opération mon thème munene pour na ba problème na binoto. Donc vraiment félicitations papa chéri nelo ko na acte wana tozobeta na biso ba concert chaque jour to na Béatrice samedi na poko na to kiti na fête même jour pour to beta surtout que ça TVT to beta na biso kaka na sepel nelo moko na yoka ki album petit nanga Watanabe héritier félicitations plaisir bien surtout charmant la beta mi wana Bernadette Masengo na seconde sepel na nzemba ngopwani pona loba parole mon abi ki munene na nga Mosaka qui parole na nga Mosaka un jour bokansanga OK c'est moko souté à Congo comme ça nzembu ça ezwa parole na nga moko lobi na ba na yoki ba ba démarche ya mutu vocal la petite na nga Watabi ba démarche ya mutu na sambula te na ganga biokolo ah ye pas vu aye ninga petite na Fabrice azwaki na bongai so lenga na munenga lenga na muke olenga na kitoko na kino ki vilain olenga na maximum mpango na kino futela donc mutu oki na comme incontournable bon mutu comme incontournable tu ninga mazanga mutu na makolo taka nga ba que c'est tout na bénéfique na mouvement nyonso nazo sala kuna te na TV mutu zo plan na ye moni bo petite na wata embio nga yemba na lobaka ngona proverbe na baki ba beta ba tambu na sambula et ya pas il faut ba démarche ya mutu muso otambula gumi patano muso otambula songa mabanga po azobatela bilamba na engelo banini na ki fiançailles to na ki chéri pona ba comportement na yo eza pasi basi ba comme si bolingo a match na entraînement zo tcha ba bipa mapa na ya mutu na ba likosi na ba lisu tant on tient na palais a changer face avant beta ba poto tcha subité avant pas bengo chéri ngo papa na nani oh papa na nani ya kisima na non chéri na yo o pese bisou ya bisou na miso batu apese le tamanete ba camarade o fo bisou fo ya pénétrer les larmes na azo pese ngo susté et comme papa na nani te
maman faut l'ingara papa à mon arrêt au lingara premier jour que l'embate série wana faisait la caille tu n'as papa qui est libandate pour bolingo voiture bolingo balongo la rétroviseur au te permettre tout le monde à battre baleki papa to papa mon à battre baleki et comme gara bino mi balé bossa bolingo na bino donc voilà tata ngazu bon wana pi petit nanga kitambo ya mabele tangabi na sambula pour ba démarche mutelate na lulinga bikolo nazo continuer ka kozala utile na orchestre nyonso beaucoup msaka kolo nga salanga apesanga bino na lekana na télévision so na lobi mutazune loko na kofunda te na ko benga pete na ko lobate ndenge ka ke banda ba masalanga tutu bazwa ba fali ba fere ba tutu ba sele mutu to zwa just dena utu mkola benga blanche ndenge nini ndenge nga biprete pe yo de yangwana donc on azala nga bongo pour nga mona sila ezate différence nga ina ve nga waze kwa yanga na papa lutumba bango basala ka proverbe bana ngotala ba milliers mais nga sala ka proverbe te nga na lobaka ka proverbe yanga ya ka kabo le pona sila eza pasi yanga ya ka kabo na moni ba petit ba beta bale masa filmer nga ba petit ba beta bale moni ba petit ba beta bale na robi msa proverbe na bike botina libite ya rasika me chaka bite zomona botina libite rasika mecha habité qui marou ballon na komona ballon ngabelo moka muke mais misu na biso nyonso tuna stade na ba fanatique na batandaku total araya so ke na gauche to ke misu na gauche et ke na droite to ke misu na gauche zomona donc pona monika ballon na boule na zalaka ndenge wana basalanga bongo omoni baluka sous na sima ya po be préfère la omoni saki bazo na c'est pas normal na mukonso na loboko iba kilo sil pona papa omoni pona muta senglas na ko kifunda wana tina mutune avacha mai tant aussi ça m'a reboire en lever au temple sous nangote donc il faut nous uta na bilomelo na zamba tato yaka na mukilezo nga sous zamba te de lebi makambo kala etikela kala ya sika etikela comme un sika pona sac na bi sac ba non mana ça c'est ka funda to memarango so mutako mema na liboko mo teke diminuer poids et que mutu mwana beso bente o beso nganda le toko c'est que mbongo diminuer alors mon ami go sur le sonde na sala proverbe donc na sala ba proverbe wa l'émission et puis sur place au moment de venir na kiti go na ba kiti teza sika ba pesa ngo mu Congo j'aime venir na kiti na libuta so bene to pesa kiti donc ba bloko nazo sala te nazo lobango so kene na zongi na hôtel émission pour na zuango donc na différence ngana ba PV na ba waze quoi ba grand prêtre ba waze quoi grand prêtre papa Lutumba ba on bazana ba province qui a na cahier a 8 milliards ce qu'on ngana za na ngote nga eyaka kaka de mona provisaka oui nga mona si ça peut être papier le prince nga bi carrière no na maison mère proverbe faut nga na pesaka ce qu'on zongi sous mais ce qu'on faut ça rappeler yo mokoti vous comprendre et to bali mais papa qui laisse rotina ndaba libala so ba uzi courage robala luka poliara mopo dans notre travail mutu na fois de dans la salle ka proverbe la salle na pesa ba tu ba proverbe donc degré moko moi si la pété le na mona ndé maloba bible ndamba baki vous avez eu gratuitement donnez aussi gratuitement le pesa ngo fele ato yibinga ngo tina disque pa na ya lolendo to disque no ça senga bi na disque na yanga maloba na yanga et ça nga goût ata na zuna ngambongo te metba mutu joyo ta comme tateka Messi Cristiano ata bino jouer moi foot bo sombete bo baka on se kaza somo ba penalty donc ndenga za le na banzemba makasi madilu ba papa tu ata ba papa ba Franco ba to makasi ba ba plan nga donc so na ina plan tout bon on aura danger bon on aura danger mais danger pour moi danger ba mairie ba le nom mabe Nana Omeyaka. Merci de te demander biso poto clone na émission na biso oui. Et indi oui. Muna indi sozo mona Blancha Mosaka indi sina plateau la ngai. Simon Kingwa. Alors de mettre de Simon Kingwa. Mais na veste noire ya Simon King na beton sur demi Dakar. Sinon on est sur la danger. Vous avez des signes. Sinon on est sur la danger. Eza montoyo. Azo comme c'est le roi na ngotenga lolendo te même l'église place mo bachaka témoignage ezalaka to beta blo ndamba pesi biso biso na lo bango na bebisa moi démarche muke on nenga mabete donc na pesi mbote na ngai pa ya Nana Omeyaka Amikili Bibi Françoise Miombo Nathalie Kasongo moi c'est ya Adolphe Elenge bakukisa na pesi mbote na ngai pa peti na Chico faire aux États-Unis na pesi mbote na ngai pa les millionnaires de l'ère millionnaire Prince Ngale Mansele Motomoko Gou Blaise Fashion chef d'entreprise Moninga Blanchard Kabanga le premier citoyen Lyon Marie Kandi Mouyamba toliara na restaurant Kapina Lyon wana de mesa na rolia na bosanité kopesa masala ngani sepandu Bernard Manzo Philippe Timbo Siko Florine Poma to lukane boulot ensemble na Paris na pesi nombo tebele na bosani sunani architecte Dominique Dodé Makuntu ala na kati Allemagne
ndongala nene ndongala mwasi miso elala na Paris maman la Victoria nene ndongala kano na chéri moninga ya Élysée ba moi otali basi taille ndete ba petit ba pesa bikini tekami tala ba baselo wa gos moulir ata pesa bikini so ba pesa ngo tekama basi kitoko ba elengi mabo sente ko pesa dada Mosisi na 16e mois na Paris 16 na 16e mois na dada Mosisi maman na Vanessa oh masa na ngai dada Mosisi maman na Vanessa Élysée ba moi maman na Bertoli ba vrai chéri groupe de 11 ans lisalisi bas batuna ngai bata mosaka na pesi ba mbote tout pas bazali na pesi na mbote te papier boma na pesi ki mbote na pesi so mbote te awa na poto na pesi mbote te papa chéri masalanga Roger Ngano ba chroniqueur tout basala ka boulot vrai botila nga petit titre ya vrai numéro na réseau changer te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12 petit nangale les atambi na Belgique moi na magasin Kitambo vrai chéri na mona suka quoi. Merci beaucoup oui eta la papa congé hier année na GBG le roma campagne na Congo année GBG la papa bagi na maman na ba otala ngai non zénaka to des annoncés na bisoka ah oui ça la vraiment très bien. Merci beaucoup, nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Merci beaucoup à mon boss monsieur Josué Didi Lipumba. Merci beaucoup à Mouna artiste et métier noir. Merci beaucoup à Fanny Bongende Skin babi moi ça pembe. Merci beaucoup à Jean-Marc Kabunda 520 giga toko zelo ozokoya. Merci beaucoup à maman Emiline Temba motema ya tous pepele ya mbetolo dans quelques jours dans 3 jours au qui t'a déjà na mabele mame babi maman Emiline Temba babi grosse mulinga mo yo selo ba maboke na yo selo ba kotelo ba whisky. Merci encore à maman Emiline Temba motema ya tous pepele ya mbetolo maman Likelemba 13e apôtre. Merci beaucoup à Malolo Loris et la Congolia. Merci beaucoup à Loris la Congolia, Loris la Congolaise. Moi c'est à Pembe, motema Pembe. Moi c'est Bolingwe Belé, alingi ba tout trop. Loris la Congolia, Loris la Congolaise. Dede matin de Queen Madère, okay, merci beaucoup Malolo Loris et la Congolia. Merci beaucoup à David Olito Balobi Motomoko bien. Merci beaucoup à Jean-Marc Kabunda 520 giga. Merci beaucoup à Grosse Moulika Ndena Barasiti Solol on te solol mais si tu solol pas on te solol pas hein vieux Gauthier mascotte les boss idéa ya Willy Moucheni babi Koda Mboko yo David Olito privé moninga ya Real Madrid de Nindende ya Willy Moucheni Koda Mboka. Ok, merci beaucoup. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Merci beaucoup à David Olito Babi Motomoko bien, à Zongi Masolo Tobe Tandenge Zalara. Merci beaucoup à Mouna artiste, maintenant devant la caméra. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Quant à moi, merci encore King à Matos. Mon boss King Matos Nastet, King Matos, c'est bon quoi. Merci beaucoup encore à mon boss monsieur Josué Didi Lipumba Babi. Restez toujours scotché sur Congo France. Place vraiment actualité zola là, information zola. Là. Quant à moi, déjà, je dis merci, au revoir, bye bye. Congo France. Congo